El People is on fire. Kota, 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 kota. Kabola kota, kota, kotisa mayele. El Yeah, salut bandeko ya Bwania TV mpe ya Bobongo Channel. Makanisi tozali toujours kokoba na makanisi ya kokabola na bino oyo ezali makambo ya mayele mpe ya bwania. Na kobanza bokoyeba lisusu ntango tobandaki na ebandeli, tobandaki kokabola nzoto ya motu. Na si boza komona plancher eza wana na mur, nakabolaki oyo ezali bongo ya likolo. Bongo nalobaki bongo ezalaka na biteni misato: bongo ya likolo, bongo ya moke na nzoto ya bongo. Kasi na biteni wana misato, kino sikoyo nakabola ye na bino ka oyo ezali bongo ya likolo. Après nalekaki na oyo ezali motema, esika tomona ye ke motema ezalaka mpe na matoi, auriculaire, matoi ya mike na baventricule oyo ezali mabumu ya mike oyo ebombaka makila na motema. Après motema, efale toleka na lipululu oyo ezali bapoumon, mais ntango epesaki vraiment te, parce que avec mosala mawe, veut dire kosala ebele ebele, mosala mawe ezali kosala ebele ebele, et puis koyekola, parce que na bamboka oyo tozali, oyo eloko moko ya kobomba te ezali ete bandeko na biso bazali na mwa mayele, ezali mwa ya kopusana par rapport na biso. Alors soki toye awa, esengaka vraiment tosala mingi, toyekola mingi mpo tomeka kokokanisa lolenge na biso ya makanisi na bango. Wana ezali ya kobomba te. Yango ntina ngai alobaka mosala mawe, veut dire kosala mingi mingi, koyekola mpona kotombola oyo ezali boyebi. Alors Tandikita ye alela makambo ya ncike o.